Makanga. Askizi Makanga. Bakanga ba criminel na ba kuluna ba chauffeur bakende kuna na zamba soda uti arma ba bibise la prince ba mi ba za la prince Otoni bakeka mi ba butu ba criminel ba machete ujana abo ma chauffeur mabe Asam Mabe, il y a autre bateau, roulage, police routière, il y a prince, roulage à sa soumsake, il y a Oudjana, Oudjo, Achato, Ayababé, mais c'est Sili Lelo, Lobby, alors les généraux Bangomoko, Bamisi Bajibo et Maranzela, qui prend les versement à 500 000 francs congolais. On va faire ça. Donc, qui pense que Bibi Nanzela, il faut verser 500 000. Bon, l'État a dit pour la personne à Maboko, il n'y a pas de 200 000. Bangona Batona Banazela va couper 800 000. Il faut que Kambi Kanga. Basimoto Bakangi, Basimoto Bakangi, infraction Banagate. Roulage, na ba PC, ceux qui ba PC, ba benga bango papa. Tolembi, Namboko, ba chauffeur, ba komi lokola d'étranger. Bazo nyoko la biso na kati ya mboka la biso siko so ba moni ba bae biso ya baluka biso mboka ni toko vanda, poto vanda bien. Po ana RDC mboka la biso to komi lokola d'étranger tracasser. On met des services routiers au bakanga moto. Kuchana akanga moto. PC akanga moto. Bureau de akanga moto. Jami akanga moto, mbata akanga moto. Otelemi boye bina mututa yega na nzela bo akangi moto. Premièrement, kitas to sombaka. Document tout on la kisi. Soko komi bakangi komi na bureau. Ba tout na yo ni infraction on met la diamba, policiers on met la whisky, alors ba lelo ba chauffeur ba komona. Est-ce que ba ça ba agent logique, to ba ça ba agent désordre. To ba ça le contraire. Ba ti la biso phare DC, ba mo ba kendi. Voilà, Askizi Makambo, mission ya coup, mission ya lundi, mission oyo, et permettra Pino à la mission de vivre la réalité où ils ont les quartiers de terrain. Donc, précis, nous allons à trop, il y a ça tellement ébélé, surtout la ville à Kinshasa, nous avons vraiment ébélé dans ma communion, sur ce côté nous ranger, la chaîne de Pino spirituelle télévision, Askizi Makambo, parce que Askizi Makambo, Askizi la chaîne incontournable, nous avons toujours la présence sur le terrain, ils sont l'information et l'égalité. Donc partout, l'information est allée, Askizi Makambo, ils ont toujours là. Donc les gars, ça va nous présent. Et alors, il y a un peu de l'électrification sur le terrain, après avoir Boyoka à chauffeur, par d'abord la grève, donc les lots vraiment va décider par tout ça la tête. Donc, le problème là, ils ont réglé, ça la transport des athées. Et alors, le problème ils ont donc, Askizi Makambo, tellement toujours à la page, tellement toujours pour avoir l'information que qui dit comment la terrain, tout solo là, n'a pas imboka. Parce que par rapport à des Toyota, bah lobby que, parce que les crânes, ils ont beaucoup tracasseré, ils ont ma casse. Donc, tracasserie, ils ont la niveau bah, Kuchana, bah, Okanga Bango, bah, policier, bah, Okanga Bango, bah, service, belé, ils ont toujours présent pour le Okanga Bango, alors qu'ils vont décider, bah, lobby que les lots, bah, pour ça, là, oui, ça, là, à la ville, les lots, on va dans la ndako, ça, là, la bombée partout. Parce que le chauffeur va décider de lobby pour ça la télé. Alors, tellement Askizi toujours présent à la base, donc, petit moment la terrain, que sur le chauffeur, tout le bango, problème, et ça nie. Alors, si c'est sur la bango, je pose ma bongo pour la Pesabino à Kambu, pour Askizi Makambo, nous avons toujours, voilà, on continue toujours. Pour s'abonner à la page de la mission à Kébon, on a YouTube, petit Askizi Média, pour s'abonner, pour faire cloche la notification.
information ezali pour attaquer le côté parce que biso toujours à la page. Stevie Makambo aza toujours à la page. Et alors, tout qui t'a nous, bongo to bozoma. Let's go. Topesa nano merci na Nzambe. Ouais, pesi so pe mofele. Tozo tambola na grâce à Nzambe. Nga nazoyeba mokonzi ya mboka. Tango yo si pouvoir odediya ki mboko na maboko ya Nzambe. Mais comment bato bazolekela yo na mayele? Problème eza ya routière, eza ya brigade routière. Eza makamba routière na te. Soki ba routière baye bakote makambo ya routière. Mokonzi ya mboka yoso loba nini? Brigade routière eza pona ba policier ba roulage. Eza pona ba routière na te. Kote biso na makambo ya service ya ba routière na wana. Ko bango nde mutu bazonyokola mboka. Bango pe bazonyokola peuple. Yo lobaki liboso c'est le peuple. Sinon biso peuple toza wapi. Pourquoi tozonyoka mabo? Merci beaucoup maman. Bonjour papa. Bonjour papa. Comment nani? Monsieur Bouanga. Monsieur Bouanga. Vous êtes chauffeur. Chauffeur à poids lourd. Ok, toye lelo na parking na bino tomoni ba mituka ezate bozo réclamer donc problème ezani exactement. On va biso de réclamer le moko. Soki ba konzambo ba zo be histoire mboko teninga ezali. OK. Oyebi des faits au bout de départ na ezakini. BCRS. Gendarmerie. Gaz civil. Les bandaki pour tracasser la population de Tamboko. Dès lors qu'on a qui Afrique, est facile. À partir des policiers. Mais les autres, on a dit que ni les autres Namboka. La policier PCR, mon corps, pas dans cela. Dès là, j'ai commis Oudjana, Oudjouak. Là-bas, alors, les généraux Bangamboko, Bamisi Badjibo et Marancela, qui prend les versement à 500 000 francs congolais. On va faire ça. Donc, qui pense que Bibi Nancela, il faut verser 500 000. Bon, l'État a dit pour la personne à Maboko. Il faut faire 200 000. Bangona Batona Bangana couper 800 000. Il faut le Kangi Kanga. Basi Motoba Kangi, Basi Motoba Kangi, un faction Banagate. Na kati on a fait. Le débat Jeep Nancela, Jeep Ezani, il y a des soldats, Jeep à la police, on va gémi. On va gémi. On va Aoudjana. On a 300 on va gémi la Aoudjana. Je vais tout ça. Toi, là, ça va bien dans cela. Bango va se piquer raté. Donc, on a un versement général payé 500 000. Il faut qu'un Kanga. Il n'y a pas à payer 200 000. Des classes, il y a Bango, ça paye 100 000. Et comment tu vas 800 000. Alors, dans un comme ça, vous savez, ça va faire fatiguer la population. Versement, il y a 80 000. Versement, moto à 15 000. Au cas où moto 550 000 francs, il y a moto. Bon chauffeur à moto, avec ça, vous savez pas d'ailleurs. Alors, tu as un locomoko, tu as un gouvernement, tu as un DGRK, tu as un bureau à la police. Quand il y a un agent, un chauffeur, vous avez un problème, tu as un bureau. Il faut que tu aies un récit, tu aies un banque. Dit que les messages, chaque jour, il y a un policier. Et quand il y a un tombe l'après-midi, chaque policier comme un là, il faut ça, il faut à cause de 100 000 francs, dit que les messages, il faut dire que les messages chaque jour. Alors, les agatés, Nambuka, aussi pour dire que les mais il y a besoin de foutre, il plus de foutre, donc on monte en moto, on fout moi combien, monte en moto, on va combien ça l'est. Voilà. Le problème est à la ligne. Est-ce que vous allez en Mikanda en ordre de Mikanda exact, on va profiter dans ce moment-là. Il y a un Mikanda, mais j'aime le Mikanda. Ça va continuer, ok, ça va d'arrêt. Les deux, barré ça, arrêt ça combien, c'est là. Pendant que tu es là, tu es pas lourd. Tu as combien d'arrêts dans cela? Arrêt ça combien? Dans cela, on va salir pour ça, va partir, il va monter les mains. Exact. Mon toit, c'est là qui sera la 14e. La réforme, on va bosser la question. Là, c'est pas le Kangi. Parce qu'on contre le monde de l'Okola, parce qu'on contre l'ennemi. Aux assassins, on se compte malabo, on n'a pas contact. Tant que vous avez le contact dans la police, vous ne pouvez pas. Alors, vous avez mal à monter. Alors, vous pouvez vous dire que vous avez un Cameroun. On met ça dans les problèmes pour vous dire que gaz civil, vous savez que vous avez un Mobutu. Quand la police, vous avez la police, c'est ça, Moussa. Personne n'a raison, c'est que la personne.
oyo ojana bazonga na bazamba okesa bisa bitumba tomoni lelo bandeko chauffeur ozosala te de tant que chauffeur okobakisa nini par rapport ya ferie na biso bachauffeur ya moto tous les chauffeurs tozokomprendre affaire na service na nzela toza na combien de service routière oyo bakangaka moto kuchana aokanga moto peser aokanga moto birode aokanga moto jami aokanga moto mbata aokanga moto otelemi boyebi na motu te ayeka na nzela boye akangi yo moto premièrement kitase tosombaka document tout olakisi soki okomi bakangi yo okomi na biro batuna yo ni infraction osali te pardon infraction osali eyebanaka te tous les infractions osali eyebanaka te kitase yango document yango tosomba biloko nyonso oyo so comme la bureau biloko tu on a la tisi tout le monde ça tu aussi yango pas tout le monde so ko commissaire directement quand on comme na bureau donc malamoko 5 000 francs 600 000 francs na yebisa so na bula ka moto versement 120 000 la semaine na journée moko na bula ka 50 000 na 100 000 osenga ngo na 10 heures na pesa yo combien 10 heures olotambola na ministre osali mabete otuti mututé olotambola na ba normal okomona jipa uchana etinga ba normal etelemi ekangi yo moto siko nalobi boye oyo bakanga bino bakatela bino bamando wana o 100 000 francs est-ce que eza na fracture oyo bapesaka bino po asire papa parti ya ujana parti ya bureau de nyonso ezalaka kaye bakomaka bango nyonso poche na bango baza na papier moko batambolaka soki batrakaso na nzela ke opesi bango mbongo batambola yo na papier baopesa ni farci baopesa ni eloko moko ata resi moko te emisaka yo futi ambana eloko te mbongo na bango ezalaka na poche ya bango bisengo na bango na bana na bango mais pasi ya biso bachauffeur. Merci beaucoup. Message nini okopesa bakonzi bazolanda message moko nga napesi bakonzi na nzela oyo toza na posa ya kimia na kala toyebaki ezala kaka na pesa nde bande kosala mosala kokanga moto toa mutuka mais lelo tozoyeba service routière ata moko te okotelema boye birodaka okotelema ujana ye okotelema boye are esate osiste toza na are nini oyo bakokotela biso babimika na nzela. Ok, merci beaucoup papa yo lingo bakisa nini oyo nga nazobakisa nazobana papa Peter Kazaki oza ministère intérieur ntango oyaki na ministère tosepelaki makasi antake biso bachauffeur lelo kuluna eza makasi emati makasi à cause yake tous les chips oliokanga bakuluna ekoti na compte ya mituka chip eza ebele na kati ya site bana bato bazosouffrir kuluna ezomata makasi ole chip ekontrole population bango nyonso base concentre na mutuka mpe na moto. Peter Kazaki oza mwana biso ya IDPS lelo pouvoir osoki ebebe olobaki pouvoir na bino IDPS ebebe a cause ya nini a cause ya tracasserie police ezali pese wapi mosala pese ata moto eza te mais chip moto opesi na la police j'ai mis bada na Pascal 4 heures police abimi na sa Pascal tina sa pas bitabe j'ai mis eza territoire mais écoute pour ka mutu kana moto siko kuluna botikeli banani population souffrir papa fachi beton nazo ibiso fongole misu bi makasi na mboka na biso lo sengi kimia lo mola police ujana azoma ujana ate kwa muntu ujana akende es ujana balibike baza basoda FARDC en plus balibike biso ujana baza basoda Kabila basoda yango moni bozo ko maîtriser bango te babiso ujana baka mutu to sengete batika ujana balongo na nzela tous les policiers renforcer PCR à ce mosala na ye mais tous les policiers à concentrer Bonjour maman. Bonjour papa journaliste. Oui, tout le monde est loin mawa boy, na ba fufu na nzoto boy. Problème ni. Papa to bimi na tanga to ko somba biloko ndenge kini za na okini cherche. To bimi to kende ko somba biloko
transport na ntango eza te totelemi na re transport eza te naye kozwa moto wana banda de bonhomme ti kingasani naye ofuta 3000 francs tokomi na bitabe batumbi pine nzela oleka eza te tokomi na pascal na saport babandi kobamba biso bamai na bachasse papa tokimi naye kokoma kaka na pasi ndenge naza awa makolo ebukani naye makolo banda sifoko ti na de bonhomme en tout cas nazokoka te ata koteka journée yango mpe tomoni ebebi mpo bakilia mpe baza te bato kosomba mpe baza te ndenge naza mwaye kutu natelema ata kotema natia biloko na mesa naokoka te nalembi papa otalela biso likambo ya tracasserie oyo epai ya baroulage na bapese soki bapese babengaka bango papa tolembi na mboka oyo bachauffeur bakomi lokola bétranger bazonyokola biso na kati ya mboka na biso siko so bamoni babaye biso ya baluka biso mboka nini tokoki kovanda mpo tovanda bien mpo ana RDC mboka na biso tokomi lokola bétranger tracasserie l'équipe papa botalela biso likambo oyo chauffeur azosala po ake abimi mpo alesa libota na eza teke mbongo nyonso ebanda otikala kaka mpona bachauffeur ndeti namonaka baroulage ya zandu chaque barrière il faut chauffeur nyonso ya zandu alomba 1000 francs 1000 francs 1000 francs na ndako akokende na combien ndeti 14 na poilu oyo tokutana na baunité na unité oyo ekobaise biso ki chauffeur letinga papa mokolo boye nalembi nakomokima na kobula parce que baujana bakanga ngai papa na office de route balianga 62500 babandi kobeta nga na bakroche ya arme soko meki koloba babeti yo masasi yango wana omoni ke mutema esuki biso moto kolobela biso aza te ni ashago ni aseko balobaka na bango te yango omoni biso moko bachauffeur tosali mutualité na biso tosali grave ya lelo parce que mokonzi ya mboka Fachi Beton ayoka yango parce que ye alobaki na biso ke le peuple d'abord oyo bapolisier na ye bakomi kosala biso bazokontrole biso te na babutu policier nyonso akomi kaka tracasserie soko asi mbongo akesala ambiance alali na ye kuna kuluna akataka bato ya transport bakomi kosangana na bachargeur babukaka bamituka ya bato bakotela biso bachauffeur babotela biso mbongo yango wana toleli bazongisa biso PCR balongola baunité wana bakanga chauffeur oyo asali 3e bande oyo asali 2e bande okangi ye mais chauffeur oyo azorespecte bolobi na biso tokanga portière se tokangi portière ujana soki amoni embouteillage abimi wana atobola biso bapine sikoyo yango tozokamwa bango baza bacha ya l'État comment possible mpona babimaka ata 5 heures bayebi ke esika embouteillage ezalaka batelema na bajipe wana bachene circulation baregle circulation bango omona bafandi policier ezomela diamba policier ezomela whisky aloba lelo bachauffeur bakomona estce baza baagent logique to baza baagent désordre to basala le contraire batie na biso FARDC bango bakende voilà motendeko na ngai kombo na ye kombo nanga Michel Kola Michel oza chauffeur à moto voilà tomoni lelo moi transport eza moi pasi problème eza nini exactement bon problème oyo eza awa mpona transport ezala pasi mokolo ya lelo biso bachauffeur ya moto na bachauffeur ya mituka tracasserie eleki ozomonaka yano na nzela policier nyonso aza na droit kokanga moto na mutuka ndenge alingi baroulage batiki poste na bango bapolisier oyo bazotambotambola bakotiki mpe baposte na bango ekomaka policier ka bokwei na poule na ye boye aleyombo akangi yo moto aleyombo donc moi tracasserie wana nde tolakisa na bato ete batala biso na likambo ya tracasserie oyo ezoleka na mboka donc bazokanga biso bazonyokola biso policier nyonso aza na droit kokanga moto ya moto ndenge alingi alors ndenge nyonso alingi akoyika okuta ndeka na nzela boye mbala moko tokomi na bapolisier na mboka tokoma kula moto policier nyonso akomi ennemi mpona nde parce que opusandika pembeni akangi yo moto ata oza na complet casque tout document tout okomonaka document moko ebiso nayebi te soki na mboka document ya mai ebimi o document mai yango sikoyo eza prix ya kopesa bakanga bino bongo na monoko bango balobani bango balobaki respecte barete tonde
normalement na saboye naza na arrêt na télé omona ka ozorouler ka boye ka na moutiage boye bakoti bakangi yo moto déjà problème barrêter pe barré anga batongeli biso te so ma jeto tous les jours de ce budget ça fait 200 on va dire que pour so ma jeto à stationnement c'est à 500 francs de ce donc pendant 2 ans que ça na débordon arrêt na biso yango bateli biso ndako ba la ka biso parce que ça les l'autre côté le total ma na biso bien to tambola na biso bien mais bango déjà attaquer ya mboka omona mutu akangi yo lakisi ba document akomo botelo ba copiation esangati osenga message na oni no kopesa na bakonzi message na opesa na bakonzi batela biso likambo ya tracasserie eza na mboka biso bata mituka na biso bata ba moto totala ba charge na bana totika ba bana na ndako na basi na ndako biso nyo totela ba bato totaka obuli ole osali makaba ambiance ba charge ezali mais tracasserie ya nzela oyo so nyokola biso to moya to vivre to luka mbongo na ndenge ya bien exacte to komika keba keba lokwa bato baza na est. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà, comment on est? Le Steve, vous êtes chauffeur à moto. Oui, ok, il y a un par rapport à la grève dans le Lilo. Il y a un délai. Premièrement, la pays de la République démocratique du Congo, la République de souffrance continue, na mboko tozana ba conseiller tozana ba conseiller ne tozana ba wewa bango ba boya ba jeune ba sa kuna bazo boya ba jeune ba luka musala ebele bazawa bazo ba moto ba boya na bango désordre ebele ba bala likola moto bazana basi ba futela ndaku mais o biso to mona na nzela tozo bituna est-ce que un policier associé à côté de ma pena na nzela kanga moto aza police routière te baye bisa biso soko okeneti na ndolo place wana na station na badenga ni na ndolo wana okokuta batu moko bazokanga batu tracasserie so tuni mama no chef d'état batinga biso est-ce que chef d'état kotina muto akela manzela muto aroule akanga ye moto en pleine de vitesse muto azorouler au pays ni toza baye bisa biso souci biso ezake bakonzi batela biso likampo po ya lelo kuteza muke ondenge za tomoni ka ebele ya mituka ka esalite mais soki tosangani biso no se mituka ma moto tosala te et tout fuma siko ya na population ko se mta hotel mas voilà namoni pe batu ya mituka vraiment ba respecter mais la chauffeur en moto bino na mongo respecter te eza nini bino batikeli bino to bino pe bozala jour na bino bozala te toza ensemble. Okay. Sinon, nous sommes ensemble. Si nous avons intérêt à travailler, nous avons un monde à réaliser. Oui, il y a des gens qui ont des bisognes. Parce que les bisognes sont là, nous sommes là. Si ces arrêts, balongo na biso batu oyo bakangaso bakuluna na baveni bakomi na presse awa ba udiana donc to ko sa musala te to tambola kasu na bare to kenate Pascal to ko marate bitabe to ko marate victoire en parlant donc baramo to kuna to ko marate ba bon marché to ko marate to ko ma sa taximent délimité au juste ces années to ça la pays nini ça va message à suka o européen ba konzi message à suka ezaka général à la police aye bandenga ko recadrer batunaye tete bon eza okufa toza na pasi mikanda nini oyo biso tokosomba po totama ozala casque ozala nani carte rose ozala plaque ozala transport siko bazokanga biso na mukanda nini oyo biso tokosomba mukanda nini oyo biso tokosomba ministre ya transport atala na bato na ye mukanda nini oyo biso tokosomba moto ezala dépine toza na risque makasi ndenge bakangakanga biso bongo na divagation omemi baresponsable likolo ya moto yo moko mpe mokumu oza responsable bakwesi na prince obugani bana na yo banani bakobokola baoyo omemi na nsima nana obokola bana na bango eloko aso bato nayo oloba yango wana po so eloko lelo basi barespecte te oyo tokosala koleka mokili monene. Merci beaucoup Ndeko. Ok, Ndeko, yo ngo bakisa nini? Ndako bakisa eza ebele tokolobaka mokili obe eza pays na biso bazobetisango bazotiango ma répité na biloko moko ezalaka te gouvernement ezali ezomona biloko bakonzi bazali bazolanda biloko solution moko bazwaka eza te quelle tracasserie na mboko sikoyo ndenge bazosala bajeune boye likulu nekosila ndenge bazofavorise bajeune basala ata transport batracasserie eleki tokosala ndenge tokufa. Ok, nde bakanga bino bongo amande ezala nini surtout bino bachauffeur ya moto
amande ntango bazokanga biso bazofacture amande ya $50 oyo esala nini ekendaka na kese ya leta te esalaka mosala moko te bato bazolia yango ene ndifili akangi motu po aluka mbongo na ye ya kosala bafere na ye eza nini toza complet na nzela. Merci beaucoup ndeko. Komona komona ngai Serge. Ok ndeko Serge, yo okobakisa nini par rapport ya ferie na bino ya lelo? Tomoni vraiment bamituka eza na nzela te bato bazosouffrir na transport, yo tant que chauffeur okobakisa nini? nakosenga nde na bakonzi oyo bazogere secteur na biso ya transport bazonga na babon sens baza wana kaka mpona korecevoir mbongo te mais baza wana nde mpona service ya peuple. Toza très marginalisé, très tracassé, on dirait toza peuple moko à part eza malamu te mpona ete na ka na biso bato ya moto. Ça fait déjà une année depuis tozo futa taxe ya stationnement. Ministre Mbokoso alekaka na télévision pour la campagne ya taxe wano yebi nyonso abanda koloba. To mona eke makambo ekokende bien mais depuis to bandi ko futa taxe ya stationnement. To tikali ko mona eloko asali conformité pour na biso to telemaka banzela o to kumba keza banzela mona neza inachevé. Eza na place te ba prévoir que awa arrêt ya moto, awa arrêt ya mutuka biso moko tozosala baauto arrangement totali ke bon mpona kogene circulation te totelemaka boye totelemaka boye place oyo ye asala eza te atieli biso soki bapayote na ba 12e na pascal na banini batya esina capacité d'accueil nango eza moke mais partout place okotelema pendant ke tozofuta mbongo ya esika ya kotelema wana taxe stationnement esika kotelema eza te mais partout place okotelema policier aye akangi yo otelemi mabe et puis même bagent baza na nzela ozosentir que ils ne sont pas là pour réguler la circulation mais ils sont là seulement mpona koluka mbongo à travers bachauffeur et pas ya bachauffeur à moto na bachauffeur à métier. Ye ministre avandaka na bureau akoleka bandi atie bathéorie moko ebele or bathéorie wana eza mpona kotia ordre na nzela te mpona kosécuriser biso bachauffeur à moto te mpona kosécuriser bapassager te mais plutôt mpona korecevoir ka mbongo nde eloko nazosenga na ye azala mpenza mpe motu ya terrain na gouverneur makambo nyonso ekomelaka bango il y a un arrêté ya gouvernorat ya ville epekisa moto taxi moto nini taxi na commune ya Gombe ayebi yango mais yaka na rond-point Wileri yaka na Galaxy na 24 okomona il y a des gens abareza wana ba moto ezobula Gombe banani bazosala basoda bana basoda ba policier na ba groupe ya bato moko basala organisation bapersaka na bakonzi ya bapolicier mbongo na bata moko boye po bango bakangaka bango te pourquoi des poids des mesures est-ce qu'il y a yebi yango te wana ezali kamba kobomba si yebani nango te eyebe nango ayamona ozomona soki bazwi bamesure eza bamesure moko eza nanu mpona sécurité ya peuple eza te keno bazwaka bamesure wana kaka mpona komona ke balia mbongo eloko tokosenga mpe na population. Voilà, fidèles téléspectateurs, tokomi bongo na suka ya Asili Makambo lelo, Asili Makambo. Émission ya vous, émission ya lundi, ndeka toujours koyebisaka bino, tozala toujours présent sur le terrain lelo, après avoir koyoka ki bachauffeur basali bongo grève. C'est là bongo Asili Makambo, tellement tozala toujours présent, tokita sur le terrain, tokiti sur le terrain, bino moko boyoki bayimboka nde balobi. Tracasserie, donc na ba niveau nyonso na ville ya Kinshasa okende boye bautala okona boye o service boye donc bino moko na asi bocomprendre oyo bachauffeur balobi donc eka toyebisaka bino na Asili Makambo tolobaka biloko ya kobanisa te biso tolobaka moke totikaka kaka bayimboka to mpe na peuple congolais asaiement donc oyo biso toanango posa bino moko boyebi dans la poste à peuple congolais à la toujours bien avec bien à son transport normal à que nous salons normal à son malade normal donc on peut connaître le transport exacté donc ça va tout le monde insupportable à payer c'est dans les camps mais pourquoi quand à Congo tout aimerait toujours la bateau quoi pas service au l'état au président de la République de la Macabouana qui est ce peuple congolais à la toujours normal toyiki bandeko nalobi keno baservice ekoma tellement évolué ozala na quittance ozala na document ozala na permis de conduire ozala na bamikanda nyonso ya norme bajana bazotala makambo wana te baservice wana bazotala nyonso wana te bango baomonaka so bakangi chauffeur 100 000 bakangi yo 100 000
donc bakonzi kotala problème ya bachauffeur bamboka na biso leka tozoloba na asili makambo toza toujours wana toza toujours présent toza toujours wana mpona kolandela information partout peuple congolais aza leste biso toza wana toujours mpona kolakisa na bakonzi kotalisa bango image kolakisa bango mboka na biso etambola ndenge esengeli donc oyoki bachauffeur balobi donc bakonzi oyo etikali ya bachauffeur esika balobi kotala deja nzela boulevard lumumba kotala ngo pays ya président Faci Beton buku ya tombolo kotala babiloko ya boye donc eza tellement mabe makasi ministre premier ministre sa balokonde kotala babiloko ya boye eza soni epuis pays mosusu te RTC eloko ya makasi donc tosala vraiment effort kobongisa makambo wana bachauffeur bazala na kimia bato nyonso bazala na kimia lelo na afio eza na kila kinshasa donc eza ya paralyse eza paralyse pourquoi parce que bachauffeur basali te kosalaka na ville mookende na transport eza te mpoa nini la kaseri eleki amande 100 000 amande 500 000 voilà kotala makambo oyo voilà ya téléspectateur nde toyebisaka continue de s'abonner à la page de l'émission ASTV Média. Alors, tu es à la YouTube, ASTV Média. Il faut s'abonner, puis cloche de notification pour à chaque fois ceux qui utilisent ceux qui font quelque chose, aux amis, aux amis pour rater un métier. Donc, pour la vidéo, nous sommes toujours à la page. Donc, si vous gagnez cette information, ça bon, si quelqu'un a un écran, pour bien la vie, pour ASTV Média. Nous sommes toujours présents sur le terrain de Zidawala. Nous sommes là, il faut que ça point de vue d'Amaro. Et alors, on peut pour la soupe aussi, ça toutefois, pour remercier l'équipe de Kumba. Il y a aspect spirituel télévision. La chaîne incontournable, chaîne Oyo, ça, dans ma programme, il y a bien. Chaîne Oyo, ça, dans ma programme, il y a bien. Chaîne Oyo, la chaîne événementielle, ça, la ASTV. Donc, on n'a pas bien quoi. Donc, aussi, ça descend pour remercier Mato. On s'est dit, à la toujours en forme, à la toujours court. De Banina Yémen, éditeur en chef, les DG, donc, il y a pas de choses, aspect spirituel. Mais tu n'as pas de si dans mon livre, les DG, toujours. Leur moyen d'aller pour dans la toujours à l'aise. Merci beaucoup, DG Bisonoka, comme de prochain taille, comme propre. Aspect spirituel, le fait de notre merci à vous, le DG Bisonoka, merci beaucoup. Gaïtan et Marou, Gaïtan et Marou, merci à toi, merci à des grâces Toko. Des grâces Toko, merci à toi, merci beaucoup. Joël Bekonwa, il est dans un social. Merci à Nice Soumé pour vos santé pour s'abonner à la page de l'émission ASTV Média. Donc, on peut s'abonner massivement à la YouTube ASTV Média, pour s'abonner, cloche de notification pour rendre l'information. Malabino, le Koutani Balassima et surtout ce qui est sur la zone de la ASTV Makambo, nous sommes toujours à la page. Let's go! Makanga. ASTV Makanga.